Lokola mwana Theresia wana aza mama na yo, comment yo koleka ofinga 7e bagarre? Comment yo koleka ofinga Bellevie? Mama na yo Theresia asalaka Bellevie, abengaka ye na tournage, atourne, apesi ye mbongo. Tokati prince, omoni, tokomi tokati prince, moto liboma oyo ya kaka. Tobanda mbango, moto ya liboma azoya kaka. Tosani, tomoni mama motuka euti zandu, eya boye, tokoti mbala moko. Bokimi moto ya liboma. Totiki moto ya liboma. Tala bakisi ya bongo, bakisi no bandango banda kala. Ezalaki ni ndako wana, donc ebetaki ye 12 be ndenge nini? Ezalaki kisi akende kozwa ya mibali. Ye akendaki kisi mpo nini? Akanga 7e bagarre. Lokola 7e bagarre azopesa ye bolingo te, ye tendresse nde akendaki kuna, atie kombo ya 7e bagarre, atia kombo ya Sami Mokili, atia kombo ya Lebrun, yaya ba Lebrun. Obi yaya Lebrun wana komona nani? Kotanga kombo nete, pardon. Ya osala mikolo, bamama botika kotia Sila na nani, Bellevie rancune makasi na Sila, eza kitoko te. So mutu ntango alobi na ye, soki bino esali bino mpasi ya nini? Bino esala bino mpasi ya nini? Nde bozala, esala bino mpasi ya nini? Ntango moto aye asenga pardon, atanga koma mutu te. Ese ye ayebisa yo tikaki lesbienne? Ese ye aloba na yo mabe? Atanga te, mpo bango bazofinga ye mpo ki lesbienne yango bazotika kaka te, balobaka yango. Seti ye asali, asenga pardon, bino bokomisi yango sujet ya kolobaka mabe mpo na septième akoma boye. Boye eza kitoko te. Bolimbisa ngai, ngai nde namema tendresse pa septième bagarre. Septième bagarre ayebaka tendresse. Tendresse komona ezalaki Dodi. Dodi komba septième bagarre, septième komba ya tendresse, bato bayebaki yango te, mpo eza Sami Mokili ya yo yango mwana no dipine ngani yango grave te. Septième bagarre kutu apesa yo kombo ti lelo boya ofingaka ye. Dodi okoma. Okoma tendresse. Bongo soki ofingi nde Bellevie, esala Bellevie esa elo te. Omoni ka ndenge ofinga Bellevie, ka ndenge mpo ofinga mpe ka Sila. Mais atouche mpe septième bagarre. Obi? Atouche septième bagarre mpo ye alobaka ayebi bango te, bayebani te, bamato mpe bayebani te. Bongo ye ayebani, baza bato ya bakisi ti. Bongo oyebi yango te, amuta kisi. Nga na yo oyebi ke tendresse, oyebi ke nga no tolobana te. Banda ane nini? Banda ane nini nga no tolobana te? Oyebi yango te, tolobana te, parce que otobeba yo tobeba mi makasi boye nde na nomona bino bokiti bomati. Zela, omoni basérie wana torépéter na kipwanza. Na kipwanza. Yo tendresse outi ndako ya nganga, fo kutu babali bamituka etelemelo, me moto aliboma, oyebi yango ti okima ntina nsima ngai dipine dipine ngai nalanda moto nga mpe mwisha zaza. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure où bozolanda biso partout dans le monde entier. C'est toujours moi, votre humble serviteur, Jerry Kobetox 207 de la presse. Ba kombo nyonso bobenga nga Papa Kuluta, famille Libota, Koko ba Warrior, préfet de discipline, mokuwa moko de la presse. Donc, nayebi ke bolelanga na bakombo wana makasi. Merci beaucoup na confiance na bino. Bopesa Jerry Kobetox Mbiaka, ntama solo oyo. Tala kaka soki nasimbi micro ezalaka mystique. Et puis émission na nga, de toutes les façons boyebi ke ezalaka loba vérité. Awa ezalaka koloba vérité, soki mpe kopikola bordure, opikoli bordure, parce que mokili yango ndenge tozokendele nango, babordure ezobukana, bapsr bazotala kaka na nzela, bato bazodéborde. Voilà, j'espère que na image bomoni to na baattaque bomoni déjà invité na nga du jour. Naza na ye. Théâtre ya moko ekomosala motu pasi, ere moko théâtre ekomosala motu pasi, bato bazomata miniature gratuitement, esalanga motu mpasi. Bokenda kos'abonner na chaîne na bino Vision Plus Télévision ya masa na nga. Talaka kolo chaîne, masa na nga alaka na Londres, Bela Dinganga, mwasi ya mwindu ya ngolo. Yebiselanga mama pasteur Titi La Source e na bato tout bolingaka Géri Cometox. Bomoi déjà publication oyo akufi wana aza mpena mama mpo na nga. Ntango mare na biso azobima bangola, azokende kolukaluka, ye nde azalaki ndezi na biso. Donc programme nakopesa bino kala te. Donc toyambeli bino Dipine. Nayebi bato mosusu baotala o 7e to 10 pine, eza 10 pine en personne. Bomoni ye na baattaque. Bonjour. Bonjour papa Géri. Yobengaka nga papa kaka ti lelo. Nakobenga papa ti mpo ona olakisaka mosala, nakobenga kaka papa te. Ngai nazalaka na ngai vraiment inga te, ngai ndima mutu ozalaki chef na ngai répétition, olakisa ye ngai mosala, nakoboya te. Mais faut bakisaki ozalaki chef na biso na Ozalaki chef na biso na batendresse. Voilà. Ozalaki chef na biso na balebre biso ebele. Bon, oui. Coquette sasa. Bato ebele nakofinga yo te, fo nandima. So namoni yo na nzela, chef, napesaka mbote te, papa boni bien, parce que nayebi ke yo moto olakisaka mosala na ngai grand. En tout cas, merci beaucoup, merci beaucoup. Voilà, tomoni sortie médiatique oyo esali mpasi. Tomoni bapage ebele tiango, elobi au juste lelo bana batomboki makasi boye ndeni. Dernièrement tomonaka Dati asiliki, aye kocracher sur Bellevie, mais lelo tomoni mwana ya Teresa aye kocracher sur septième bagarre oyo akenda kutu. Ngai narappelaka bato, septième ayaka koluka bavi te, akenda nano na église Liloba, ake kotémoigner nde papa Konde Polo Dominique alobi na ye: omoni sango oyo olobi na église, kende panza yango partout mpo bato baza na misala na babima. Alors c'était bagarre aleka bémission, mais toye komona lelo mwana ya sœur na biso Teresa a craché sur septième, a craché sur Bellevue sans kobanga, sans nzoto malili. Au juste ye na septième baweli nini? Nga nana okende na mwana nani? Ya sœur na biso Teresa. Ya Teresa, nabengi sœur te mpo amipesi respect te. Ah bon? Ya Teresia. So eloko ekosalanga mpasi mpo Teresia koma ye akotinda mwana na ye na télévision mpo afinga septième baga, afinga Bellevue, eza na sens te. Mama, oza soki oza responsable, oza soit disant ke oza mama. Alobaka mpe nabokola bana ye moko. Boko, oui, eza nakoma ko Teresia, nakoma kocomprendre oyo peut-être ndenge okufela mobali, peut-être basokola yo bien te. Tika boye. Oui, faut zonga kuna basokola yo bien, mpo makambo ozosala ezosalama bien te, parce que bana na yo oyo oboti, olakisa bango éducation te. Ese avenir ya bana wana, Teresia, ese yo ozobongisa avenir ya bana na yo? Pourquoi yango okotisa bana rancune na bamama na bango? Mais mwana alobi basimbi mama na ye, yango ye aye kobeta lisolo ke Teresa nani, septième bagarre alinga masa na ye. Au moment où septième bagarre atatola déjà, atémoigna déjà ke abimani na makambo wana. Septième bagarre, ndenge oyo olobi kaka ke akendaka pa prophète Konde Dominique, papa mbotoli yango epa mwana na yo Dipine, bayebisi septième ndenge oyo kodévoiler secret na yo ya kilesbienne. Alors il faut senga mpe public pa pardon na bato oyo nyonso osala nini, obebisa. Soki ntango moto aye asenga pardon, atanga koma mutu te. Ese ye ayebisa yo tika kilesbienne? Ese ye aloba na yo mabe? Atanga te, mpo bango bazofinga ye mpo kilesbienne yango baotika kaka te, balobaka yango. Seti ye asali, asenga pardon, bino bokomisi yango sujet ya kolobaka mabe mpo na septième akoma boye. Boye eza kitoko te. Lokola mwana Theresia wana aza mama na yo, koma yo koleka ofinga septième bagarre? Koma yo koleka ofinga Bellevue? Mama na yo Theresia asalaka Bellevue, abengaka ye na tournage, atourne, apesi ye mbongo. Mais ayaka lisusu. Te, oyaka ozofinga mbongo wana Bellevue azopesa mama na yo. Mbongo wana ezotangiselo classe. Oleki na télévision ofingi Bellevue, oleki na télévision chrétien septième wana, bilakeli mabe. Est ce que c'est vrai, alinga septième, alinga master? Est ce que sept akosala biloko ya bongo? Yo ndimi yango, sept akosala biloko ya bongo? Peut-être na série wana oyo. Sept, non, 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 sept akosala biloko ya bongo te. Soki boza na likambo ya koloba te, botika koleka na télévision boye babiloba aloba, mpo yo oza mwana mokie. Ndenge ozomona teke bamikolo basali, bapesi ye maloba, yo na YouTube oyo oloba eya sens te. Donc bapesi ye maloba. Bapesi ye maloba, ye koloba kuna. Ese septième bagarre, ndenge aza kozwa mwana na ye, bana na ye banelisia Malula, azwa La Rose kuna, La Rose Malula, azwa La Rose, azwa be Stefi, azwa bango, aya kotia bango na télévision boye mpo afinga be Theresia, be afinga Tendresse, be afinga bango, akosala yango te. Septième bakoki kosala yango jamais, akotinda bana ne na télévision. Ngai moko leki ne naza mwana mama ne naza, ngai moko na kose charge boyebi no 100. Boya 1000, Sese Baga otema te mpo arépondre bino bambolombolo oyo. Akoki korépondre bino te. Ngai moleki na ye naza. Au juste, est-ce que kombo ya 7e bagarre etangami par rapport à quoi? Po oyo alobi asiliki nde bato bazofinga mama na ye. Est-ce que 7e bagarre afingaki mama na ye? Seti afingi mama na ye te. Seti ye alobi par rapport ke azoloba na ndenge mamba Bellevie. Alobi ke bato batika kosala kopanza Bellevie na Sila. Botika kopelisa moto. Seti azoloba minome mikolo, boza bamikolo, bamama. Botika kotya Sila na nani, Bellevie rancune makasi na Sila. Eza kitoko te. So mutu ntango alobi na ye, soki bino esali bino mpasi ya nini? Bino esala bino mpasi ya nini? Nde bozala, esala bino mpasi ya nini? Oh mama, mama, oza mokolo, batela dignité no na valeur na yo na ya bana na yo. Kosala biloko ozosala wana te. Ese yo omonaka bamatop, omoni opesa bamatop, bamama linga. Ese omonaka bango baleka na télévision, batindaka bana bango bafinga kingani? Basala yango te. Ezalaka ya génération na yo. Oza mokolo, mais ozomipesa respect te. Mais est-ce que kotala mwana abangi te, malgré olobi batindi ye? Kotala mwana, surtout ndenge asimbeli 7e bagarre, asimbeli Bellevie, alobi asomba lipapa na sika na papier na sachet, akatela Bellevie, Bellevie alata yango na tournage. Ye azalaka danger na tournage. Yo mpe ozalaka mwa moke na makambo nzonzi. Est ce que la fille wana mpena ndenge ase compare ye na Bellevie? Ngai bananga nayeba Bellevie, natika komona Bellevie atika kosenga motu lipapa te. Eza mensonge. Bellevie nasenga motu lipapa te. Et puis Bellevie bana otape mapapa te, bana mpe ka batalon. Oyebi no mpe Bellevie yango te. Oyebi ye te. Bellevie wana ozala mingimingi batalon na ye. Mapapa, c'est rare. Mama wa mwana mwasi olia mbongo ya Bellevie, yo mwana Thérésia, mbongo olia, Thérésia azozwa mbongo mpa Bellevie. Bellevie azwi mbongo aofuta mama na yo, yo olia yango. Est-ce yo koleka ofinga Bellevie? Eza kitoko te. Okota ofinga Bellevie par rapport à quoi? Okota, yo mwana moke, okota baguerre ya mikolo pwani. Mwana moke soki akoti makambo ya mikolo, seka aza ndoki. Tika boye. Oui, mpo mwana moke soki akoti makambo ya mikolo, soki oza ndoki, oza deya, mpo abangaka na mama na bango te. Ye mona afinga na Thérésia, alala na libanda, afinga Thérésia. Mais okozwa ta oyo oleka na YouTube mpo ofinga 7e be Bellevie. Okozwa ta wana te, oleki na oke na classe, oke kotanga, okota otanga ta classe, wati uniforme, oke. Peut-être asilisa. Kosilisa nde ya diplôme ya kindumba. Mais ye alobi aye korépondre mpo bazotiatia ye na baminiature, amoni bafoto na ye, baotiatia ye na. Kasi mama bango aza makambo mabe. Therese azosala makambo ezanga ntina. Batiki bato mosusu oyo baotiaka ye, asala mama eza na sens te. Therese asala mama eza kitoko te. Nazolakisa soki exemple na ngai, nakoki kofinga Therese te. Naoloba, mais nakofinga ye te. Nazoloba mposo bino afinga Therese, moto akokanga aza te, mpe moto akokanga nga aza te, aza te, mpe namoni ye te. Ozoka bino baa maboma te, baliboma te. Ngai na liboma 00 numéro 1. Nga kosambela kaka yango nde échange biso. Toyebi ke tokoma kosambela, totika biloko na se. Ngai afinga mokolo te, nalobela mokolo, mais nafinga mokolo te. Bino nde bamesana kofinga bayaya mikolo. Bwana éducation te, bafamille na bino balakisa bino éducation moko te, mpo mutu na mutu fo alakisa éducation na ye oyo auti nango na ndako na bango. So oyo éducation oyo bouti nango na bandako na bino, yango boye nango na monde ya théâtre, yango bakoma obebisa théâtre. Oui, ese pourquoi bagroupe? Masumu, eloko asali eza éducation. Eza éducation ndako na mama na ye moko. Nano alandi mama na ye, po septième bago jamais akoti na mwana na biloko, jamais akoti na jamais mwana. Aya bana septième ba français, bino nyonso boyebi, ala bana kitoko, akoti na jamais bana ne baya awa na télévision mpo baloba biloba. Seti akosala yango te, akosala yango ta mokolo moko te. Et puis wana mwana Therese naza mwana ngai, nakofinga ye te, mais nalobi kaka ke oza nde mwana. Moto azotinda yo simba te septième bagarre, oza mwana, vie eza na molai. Vie eza na molai. Alors kokɔta guerre ya banjoko te. Kota guerre ya bana, kokɔta ya banjoko te. Mama na septième bagarre ofingi mama na asombela lipapa, septième bagarre nakabela mbongo, septième bagarre wana obona ozala ne tout le temps un nyonso mama seti, mama seti, ozolala libanda ka septième bagarre na bomelo moto pa Thérésia. Olala libanda. Olala libanda ko aza mwana wapi? Aza mwana te ye, aza mwana, aza mwana te. Ozolala libanda, septième bagarre, osala nini? Azobomela moto pa Theresia, mama na yo moko nanu. Ozofinga mama na yo, ozokima mama na yo, obenga, ozokima, ozofinga mama na yo. Bongo lelo nde ekobaliki. Oza mwana, oza mwana, oza mwana, oza mwana te. Osokemba, osokola na kati, oza mwana te. Voilà, nayebi ke nazosignaler bato bozolanda biso, mama Mamicho na Monaco, famille Libota et puis Warriors, bambote na yo ebele. Tokoti sikoyo, nayebi te tokotaki deya na zone de turbulence ou bien tokoti te. Bokomela biso, tokoti, tolali, tolamuki, yo moto omema Tendresse mpo septième ayeba ye, parce que ngai azalaki na posa na yo, nayekoki koyamba septième te. Ntango namoni video ya Tendresse, septième ayebaka Tendresse te. Lelo même biso na famille, parce que ngai mpe nazalaka na famille Tubadi, soki tokokondane, tokokondane yo mikumba na yo omemela septième. Tala lelo ndenge Nandimi public, bolibisa ngai. Ngai nde namema Tendresse pa septième bagarre. Septième bagarre ayebaka Tendresse. Tendresse komona ezalaki Dodi. Dodi komba septième bagarre, septième kombo ya Tendresse, bato bayebaki yango te, po eza sami mokili ya yo. Yango mwana no dipine, ngai andimaka na ngai. Yo bapesi yo Tendresse, ngai bapesi ngai Dipine. Ngai kombo na ngai ezalaka Adele. Na ndima na ngai bapesanga kombo Dipine. Wana tonde. Oh, Masolo tobeta ya oui, tonde. Na Bandali na oh. On se souvenir. Oyebi ndenge ozala na nga na boye, nabetango kara oya mpa na ngai, yo oyo oluka nga, yo Tendresse Dodi, oyo oluka nga ntongo, midi, pokwa, mpo nini napesa mpasi ya septième bagarre? Ozoka omoni koluka nga chaque jour ya na ngai mama Ster, mosala na Nzambe. Alobi ke nazosepela na mwana mwasi oyo te. Tozalaki bafille ebele, mais yo banda osepela no te. Tika boye. Ganti alobi mwana mwasi oyo naosepela ne te. Ngai abi oyo asali nini yango? Septième bagarre kutu azokotela yo Tendresse. Sete bazokota bi te: "Mama Ester, tika bana na nga théâtre, tika bana na nga théâtre." Babi te, mwana mwasi oyo naomona ye bien te. Nzoka nde Nzoka nde bayebaki. mosala ya Nzambe. Nzoka nde mosala ya Ayebaki. Nzambe ayebaki kabi. Ah, tala mosala ya démon Nzambe. aye kokota théâtre mpo abebisa bata théâtre nyonso. Yo moto ozobebisa théâtre te. Ngai ezosala nga mpasi mingi na baproducteur, na bajournaliste. Pourquoi motu baelema mabe bozosoutenir bango? Pourquoi? Bajournaliste bayambaki esuti aleka. Pourquoi moto alekaka afinga bamama baninga, famille baninga? Bino bozosepte yango, eza kitoko. Théâtre etelemaka susu te, théâtre ebeba, théâtre ekomake oleki bali kofinga motu. Toyeba na kala, ngai nayebi te wanga na baninga nango osala théâtre te. Nazalaki soki nakei kotala lelandi septième na baninga na ye, omoni baza bolingo, bolingo, omoni baolia esika moko. Lelo mutu po alia na moninga akomi obanga poison. Mpo na nini? Kimotema mabe bozolakisa, boye kokotisa kindoki. Bino baTendresse oyo bokoti kindoki na théâtre. Tika boye, ye atika théâtre. Obi? Atika théâtre. Akotika théâtre mpo nini? Misala mabe eleki ti akotika te. Ndenge nini akotika yango te? Ndenge nini? Azala misala mabe. Makasi, makasi. Yo ovanda na ye mingi, eh? Nafana nde makasi, nayebi, nafana nde makasi. Otambola seke torépéter na amona ondire bwando okende. Kita mata, nazalaki à l'aise. Akobenga nga boye, akomisa nga lokola mbwa na ye. Bibina tokende boye, tozonga boye, eya pasi wa mwana. À l'époque wana yo otambola na gaz, otambola leki ya septième. Aleki ya septième bagarre, ye ayebaki te. Ozalaki na identité te, ozalaki na identité yo, ozalaki na identité yo Tendresse, yo ozalaki na identité. Tozorépéter na kipwanza wana na ndako, obili kipwanza. Pa bagelor lofu. Koma orépéter wana, kasi place wana nde alie. Tobeta masolo, toyebi. Oyebi jour bafandaka sikoyo na septième na kati ya boîte likolo, afandi sikoyo dipine na ngo so bakaze masango, nafandi yo Tendresse, yo naso bakaze masango, nafandi na septième bagarre. Mama o septième bagarre adipine nga na osepela na ngai ya ye te. Mama Ester Tubadi aboyaki ye mo lisusu. Aboyaki epa omona kaka aningana, aningana okosita bi bibi nga osepela na ngai te. Namoni alobaka loba ebele ebele ebele, nzoka nde nayeba te. Mela motorola. Nzoka nde aza na problème ya cerveau. Ngai dipine mwana yeba eza te wana nani Tendresse. Donc afandi azoningana, ningana, ningana. Oh, mama osetième bagarre alobi singa, alobi bibi na ngai alingi na ngai te. C'est-à-dire wana baseri wana septième asa tika loka bandoki wana baza bibisaka CG. C'est-à-dire ngai nalingi na ngai. Ngai azalaki, ngai naloba ngo na TV même, ye mo aloba ngo. Géri faut témoignaka, aloba: "Géri, obanda ogérele nga basi, vrai ou faux?" Na ndima, mais ntango atikaka mpe eza kutu makambo ya prophète Konde te. Ayebisanga: "Papa, tu peux imaginer, tozalaka na projet tosala yango mpa Nana Takaza." Ye azofinga Bellevie, zela yo, ye Tendresse aofinga Bellevie. Belvi te, anzo azotourne na Kasavubu wana. Belvi atourne, yo banda otourne te, yo Tendresse ese yo banda otourne. Tosova na ndenge normal, tolonga vraiment bablague, baventure, toloba va na ndenge juste. Ese yo banda kotourne, yo koya na korope Gambela mpasi ese azalaka na Victoire kuna po na direction. Gambela na coin. Bazalaki na sere na biso Zena. Zena. Baolue parcelle moko. Yo Tendresse ozoya, okofanda na terrasse wana, ofandi boye, babelvi baotourne tournage ko batourne. Mama Via atianga na casting, na otourne na biloko ya Via, na tourne ya sete, na tourne ya Via. Yo kuta ofandi, kuta olanda biso. Yo na baninga no boolanda, mais lelo yo okomi kofinga Belvi. Wana oka mutu asomo. Yo kofinga Belvi, ofinga Belvi lokwa na nini? Ofinga Belvi na eloko te. Olia mbongo ya Belvi. Belvi abenga na tournage, napesa yo mbongo. Abina mpe na Majabu. Obina mpe epa Belvi, mama ndima. Alelango kuna miso na nga. Ngai kuta mona yango grave te. Septième bagarre kutu apesa yo kombo ti lelo boya ofingaka ye. Dodi okoma. Okoma Tendresse. Bongo soki ofingi nde Belvi, esala Belvi esa elo te. Omoni ka ndenge ofinga Belvi, ka ndenge mpo ofinga mpe ka Sila. Mais atouche mpe septième bagarre. Obi? Atouche septième bagarre mpo ye alobaka ayebi bango te, bayebani te, bamato mpe bayebani te. Bongo ye ayebani, ye Tendresse ye ayebani te, yo oyebani, bayebi yo nde oza misala mabe. Tika boye. Bayebi yo nde oza misala mabe, yo oyebani. Mama, linga obatela vie na yo mpo na bana na yo, bakoko na yo. Soi-disant obi okomi na koko, ozotala nano place ozolala wana. Yo ozofinga septième, sept aza na eloko te. Yo ndeko sept afuta ndeko na ngai, naza nanga na eloko te. Ngai na ndimi, ngai nakendanga malembe, ngai nanga via presse te, nakotela ngai nganga te, nalinga te bakotisa nga tiobo, babimisa nga tiobo tiobo. Kasi nde bango bakoti nganga, nde akotisa bato tiobo. Bango bakendaka ti lokola ngai nakenda na ngai batiobo te. Nasambelaka kaka Nzambe na prophète Konde, nasambelaka kaka, nabike Nzambe yanga, ngonga na ngai ekobeta, Nzambe akopambola nga. Bino bokende liboke, bokoti bamaison, maison yango epesi bino nini? Eloko te. Tendresse akoti maison. Baza bato ya bakisi ti bongo, oyebi yango te, amuta kisi. Ngai na yo oyebi ke Tendresse, oyebi ke ngai no tolobana te. Banda ane nini? Banda ane nini ngai no tolobana te? Oyebi yango te, tolobana te parce que otobeba yo tobeba mi makasi boye nde na nomona bino bokiti bomati. Zela, omoni basérie wana torépété na Kipwanza. Na Kipwanza. Gati anofana, mama Ester anofana na Ngingi kuna kota Bumbu. Okoma kutu Bumbu te, na avenue Ngingi, avenue elandi. Nayebisi yo wana na kala kala te awa, nani, Tendresse abenganga na ntongo ntongo. Tendresse abenga: "Alo, Dipini, oza wapi?" Nayesi Tendresse abenga na telefone abi: "Ah, nakota te, yaya na bino asaki mosala, mama Ester ake mosala." Nga abi: "Mama Ester," nayebisi nani ake te, "zela ngai nazoya." Bapesi nga moko kasi. Obanga mama Ester azali nini? Moto ya Nzambe. Bon, mama Ester anobenga ye, anolinga kutu ye te. Nga kaka nalingi kaka ye, kaka ye, kaka ngai. Nde nabimi na Tendresse, toke na Tendresse. Tendresse amema ngai, nakenda kutu IEC te, nazwa mbongo ya classe bapesa ngai, nakenda na Tendresse. Période wana nayebaki banda otanga na. Yes, nakenda classe te, nzoka nde tokenda na Tendresse ti omoni soki okomi na rond point Huilerie, opusa ye liboso kuna, amema ngai na ndako ya nganga. Mama. Ndako ya nganga. Nzambe na ngai likolo ayoka ngai. Nini sikoyo eleka ye? Yoka, Tendresse amema ngai na ndako ya nganga, tokóma na ndako ya nganga kuna, kóma nakuti, ngai nayebaki te ndako ya nganga, nayebi kaka ke shida, nayebi kaka Tendresse ake shida, comme kaka ndenge tokenda, ndenge amemaka ngai, ye amemaka nga. Ando amemo mingi. Makasi, oyebi président Sami Mokili. Mpe libanda makasi. Président. Kimisa o ndako. Masilika. Nzoka nde envoûtement au nom de Jésus. Mama o septième baga yebisi ngai odipine, nakomi mpe kuna mpa nganga, tokomi mpe moto yango mpe tokomi, tokoti, nakuti kaka moi kaka ndako wana mokuse wana, ndako siko mwa pusa mwa moke, okutu moni eya moke boye, mais eza esthétique, motu mpe akolala na ye. Mais ye siko oyo mabele ya brique oyo ya rouge. Oyo ya rouge. Ndako wana nde akende kokota, namonaka moto akota. Akoti, bazwi kiti mo, bapesika, nafandika banda nafanda banda 7 heures. Oyo mpo obanga te. Nayebaki te ndako ya nganga. O ba chéri, nayebaki te ndako ya nganga. Ngai nayebi kaka aye shida, aye kopi na ye. Yango moto ya ndako ya babriki. Ngai nayebi na ngai te. Ngai na ngai nakende nga klasi. Bana basi. Bandeko na ngai, ngai na ngai nakende nga klasi. Ye nde moto abengi nga. Ngai ndenge nasali, nake mpasi ye azalaki, ngai nafandi nde nafandi banda 7 heures. Ye ndeko nde akotaki na kati ya ndako wana, nga abanda akotaki banda 7 heures, abimi 13 heures. Tika boye. Oui. De 7 heures à À 13 13 heures. Heures. Nini elekaki na kati? Oh, abima bo ntango bafongaka porte na azalaki na kati, bakanga bafenêtre, baporte bakangaki. Ntango abimi, milinga. Milinga. Milinga ezobima. Oyebi ti tale sese nakokosa, esenga nakoseli yo, ngai akosaka te motu. Milinga ezobima. Ayebi ke dipini alobaka vérité. Lokola yo ozotouche septième bagarre heure nyonso, nde ngai eleki na ye ya septième bagarre na ye siko avers yo. Soki oyo orépondre nga mpe na ye. Mingi, eh. Soki oye nga mpe na oya. Mosala ebele. Soki oye nga na ye, soki oye nga na ye mpo na otika te, nayebisi yo, soki yo otindi bato, ngai azaka nga moko, tokende kaka. Nayebisi yo, nakokende kaka. Aotinda nani? Bato nini? Po ye atindaka bato te, atindaka bato oyo bokende oyo bato ono yo otindaka oyo bokale oyo bosala boye. Te, ameka makambo wana. Nayebi so ngai naza dipine. Nasiroki ameka. Nakotikala kaka mpe dipine. Salaka buzoba na yo, osaka na bato na yo, salaka buzoba na yo na bato no oyo Mais na osala. Bitumba boye, un contre un, bino na ye. Abetanga te. Ayebi ngaka makasi. Mais aza mpe yaya. Obongani to age Koma ye mo camarade nene. To age moko na ye te. Bo écart mosika. Ngai nakomi se bo ntango Eza oyebi camarade ba septième. Oyo ozosala kikama, abenga mpe seti yaya, seti ya yaya na yo. Bon, c'est normal obenge yaya mpo na époque na niveau ya Na niveau ya mosala. Mosala, aza mokolo na yo. Oui. C'est normal. Lebombi mpe na age Oh, na ye. mama boye mosusu, bofanda, botalaka baidentité na bino, botikaka bilobaloba. Nga so na bino, nafinga Therese, na ofinga ye, mais nalakisi ke na ofinga ye te, na oloba na ye nde. Mais olobi akanga nani? Lobi. Teresa akanga nani? Akanga bambwa na ye te. Oyo azoloba na TV wana. Ah. Aza moto, aza mbwa. Oh, akanga bambwa na ekiri na ye, bambwa na ye ti. Ekiri na ye, bambwa na ye ti. Oye mpe alobaki Bellevie bakanga bambwa na ye. Oh te. Okoti na liste ya bambwa Bellevie. Te, oh, nga akangi babilona bango, akanga bambwa na bango badefa defa. Balani. Badefa defa. Des fois, des fois, cela veut dire. Baya double sexe. Tika boye. Badefa defa, bino boya defa defa. Oh. Defa defa. Te, bango sœur na biso Thérèse abi ye kutu apréféré na ye babuchu, apréféré ne babuchu. Bon, zela na biso mama Thérèse, naokama mpona naloba mpo na yo, hein. Obenge esu mama. Ozoka. Alingaka bongo. Te, nabenge mama Thérèse mpe. Bana oyo pene aza mama. Aza mama na nga ti. Tika boye. Aza mama ti. Bongo Thérèse aza moto ya lelo, aza moto ya lelo te. Faut kopesa respect, mais so na bino afinge, na ofinge, mais na ofingo te. Mais mwana mpe alobi aye kodéfendre mama, nakomi ya danger, babokanele na barépétition. Non, baoka na ye na vie na ye, na vie na ye, na parcours na ye. Lokola ngai naoka na Thérèse par rapport à quoi? Naoloba nini na ye? Naoka ne mpo nazwa nini? Naoka ne na nini? Septième aza criminel te. Sept asalaka bato mabe te. Sept atinaka te na bato na butu, kende sala boye, kende boye, kanga ye, kosa boye, bokoma kokosa, ofandi na bar, zwa nimero, benga ye, ya bokanga ye, bosala boye. Mama, mutu nyonso tu zolo oyo etali na se yo soko tozonga su na page wana. Akoti na ndako ya nganga, abima milinga. Milinga abenga bisinga dipine, oyaka nanu okota nga na okota nanga te, milinga boye. Abenga na kota na ba 13 heures wana, nga na kota na kati ya ndako wana. Nga boye, nga ono okota na nga te, oyo okota te mpona ninga bi nalingi na nga te. Mama, papa nayebisi, papa na nganga, papa nayebisi, aboyi, tika ye, koforce ye te. Mama, excuse, tomoni ye na ngai na ye inde ya tokomi liboso na muta liboma, akangami na tendresse wana, na tendresse. Tika boye, moto ya liboma. Abandi tendresse, adenda, alingi mobali aye mpo alinge nzoka nde moto ya liboma, moto ya liboma sere ye, alanda. Nayebi so ngai na bandi outi ya ndako ya nganga, yo tendresse outi ya ndako ya nganga, fo kutu mobali bituka etelemelo, me moto ya liboma oyebi yango ti okima ntina nsima ngai dipine dipine, ngai nalanda moto nga mpe mwisha zaza moto liboma. Tokati prince moi, tokomi na tokati prince, moto liboma oyo ya kaka tobanda mbango, moto ya liboma azoya kaka. Tosani, tomoni mama, motuka ewuti zandu eya boye, tokoti mbala moko. Bokimi moto ya liboma. Totiki moto ya liboma. Tala bakisi ya bongo, bakisi no bandango banda kala. Ezalaki ni ndako wana, donc ebetaki ye 12 be ndenge nini? Ezalaki kisi akende kozwa ya mibali. Ye akendaki kisi mpo nini? Akanga 7e bagarre. Lokola 7e bagarre azopesa ye bolingo te, ye tendresse nde akendaki kuna. Atie kombo ya 7e bagarre, atia kombo ya Sami Mokili, atia kombo ya Lebrun, yaya ba Lebrun. Obi yaya Lebrun wana komona nani? Kotanga kombo nete, pardon. Ya atia mpe kombo na ye. Nayebisi yo, ti emonaki yaya Lebrun wana akoma kosilika, aboya mosala ye, akomi kokanga kanda, basi balambaki ye déjà. Tika boye. Sikoyo ngai na ndako wana moke wana. Na ndako wana moke. Ngai sikoyo, ntango tozongi na ye tendresse, tozongi na ye, tozongi na nzela, tendresse azwi saki na ye, saki amemaki, apesi nga. Odi bino, ezwa saki oyo, simba. Yo mpo simbi. Onga mpe nasimbisaki. Ça va, ma chérie? Tendresse azwi saki. Asimbisaki. Tendresse asimbisi nga saki. Yo mpo osimbisaki. Nga mpe nasimbi saki. Nasimbi saki, nazwi saki yango, nakei nango ntina ndako. Nakei sikoyo na ndako, nakoti na ndako, nafongo na valise nanga, nabi te, ta mosusu mbongo eza na kati. Nzoka nde mbongo te, nzoka nde eki bakisi. Bakisi. Nzoka nde bakisi. Sikoyo osali na saki yango nini? Nayebi te. Nafongoli sac, valise nanga, nakoti. Mama Ester, grande sœur nanga, noloba abili kaka kosambela, nazosentir mabe, nazosentir bazobengelanga nini, bazobengelanga nini. Bazobenga yo, oza na émission. Kata nanu, loba na bango oza na émission. Voilà, toza na émission vraiment, toza na émission vraiment. Voilà, tokomi kokende na biso na suka. Oui. Ale, saki sikoyo, sukisa na saki na po oyo eza première partie. Mamoko saki wana, mamoko saki ekoti na kati kuna. Mama okanisi abi nazosentir bien te na ndako. Mama Ester, nazosentir bien te na ndako. Ngai abi, oh, nini ezoleka na ndako? Saki ya tendresse apesaki ngai eza boye. Camarade na bi simbelanga, nazoya ese yo oboya. Ngai naboya te, nasimbaki saki. Ozalaki na bolingo. Mpo na bolingo nabika te, camarade na nga mpo aolinga mpe ye na nga. Camarade ya bakisi. Ya bakisi ya makasi. Ngai nazwa, nakende nga te, babengela nga nini. Wana na babengo todévoile siko awa, aza bakuku, babakuku babima na vie na biso. Esali ngai mpasi, oyoke nazangi likambo ya koloba, nafandi, nasili mayele. Ngai alobi o mama kanisa alobi kosambela na kati ya ndako, aosalaka baprière. Abi bine naosentir mabe na ndako na ngai, mpona nofanda mpa mama Ester. Abi naosentir mabe, naofanda, naosentir mabe, naosentir mabe. Ngai namoni kaka baprière ganti. Abi faut tosala prière makasi na butu. Na comprendre ngai moko, nasali nabi te, mama Ester, na naloba eloko moko ezodéranger ngai. Abisi ngai yaka, mpo ngai akokaka na ngai makambo, nakokaka makambo, mais ya likambo ya marke wana abomba na nga te, abomba te. Nde nafandi, nayebisi grande sœur, nabi tala boye, tala boye. Grande sœur aganga e wapi saki yango? Nafongola saki, ngabi banda tendresse apesanga saki, saki wana esali 2 semaines epa na biso. Nabengaka tendresse, ayambaka nga te. Nakendaka mpa na bango mpe apesi saki, nde nakutaka ye te. Soki nabeti porte, amoni nga, akimi na kati ya chambre. Bandeko nde bayeseki aza te vibi voke, bandeko nde babomba, bande kobomba ye, mais ye aza na ndako. Namoni saki 2 semaines, namoni ka moto akoma kokima nga mpo na saki. Nde naye koyebisa famille na nga, nazwi saki, bafongo, bamoni na kati ya molangi, molangi wana bakomi septième bagarre. Ah! Yo tendresse. Nzambe, nayoki nzoto malili. Na molangi bakomi septième, molangi ya mosusu bakomi Sami Mokili. Donc alangwisa septième. Nga nazalaki te. Te, yo atiaki te, te, atiaki te. Nzambe, po alepoke wana nga nazalaka, Nzambe. Atie bakoma. Atie na yaya ya lebre. Atie bango. Nayebisi yo, nafandaka nie, nayebisi yo, ekende ya na biso. Abi wi, naokangisa tendresse, nazomeme mosika. Amemi leki na nga place nini, bafandisi nga, batuni nga, famille dipi amemi na ndako nganga bi nakotaki te. Ngai dipi nde nasukaki libanda. Ngai bi ngai nafandaki libanda. Ntango ye akota, ngai bi kaka ke mpo mobali ngai nafandi, naozela ye. Nzoka nde akotaki na ndako ya nganga, ngai nayebaka na ngai te. Nzoka nde atiaki nini, mpo nini alangwisa ya na ngai septième bagarre. Septième bagarre azala mbwa, ndenge alangwisaka mibali ya bato, nde okomisa mibali ya bato bambwa, okomisa bango bachose. Mama yo tendresse, soki okochanger te, nayebi so 2024 mama okolia matiti. Soki okochange te, kobelelaka bato bakoma bato ndako ya banganga. Ngai soki okende ndako, komona ngai na ndako ya nganga, ngai nde nakokende na ndako ya nganga. Ngai nakokende ndako ya nganga na ngai Yesu, nakobelela Yesu, nakotya tolo na ngai na se, nakolelela Nzambe mpo na yo Tendresse, mpo na vie ya 7e mpe na vie na ngai lingo okota. Nazoyebisa yo, bima na vie ya 7e. Et puis Bellevie, Bellevie yo oyebi ese Bellevie ayebaka yo, yo Tendresse, Bellevie ayebaka yo te. Mawelisa kaka. Oh mama, olingi batya yo cave. Bellevie ayebaka yo te. Abi Bellevie azala camarade na ye. Te. Non, Bellevie ayebaka yo te. Ese Bellevie ayebaka yo ti yo ozoya wana, ozoya wana epa na ngai na Kasavubu wana, ozobanga kutu kopusana. Babellevie baotourne, tosisi tournage, Bellevie kutu anososa yo. Bellevie azososo te, Bellevie bayebaka yo te. Yo yebi makambo malamu mpo yo baza bacharge, yo moto omemela 7e bagarre. Tele nyonso tu basurtout wana ngai nalakisa, Babellevie ayebaka ye te. Bellevie ayebaka yo te, mama besi, Bellevie ayebaka. Tobeta lisolo atonde na Bandal, tobeta lisolo ya Tozobeta ya époque ya wana tozalaka. Do 1900 CD. Sikoyo bato, yo Tendresse, bato ya théâtre nyonso bayebi yo te. Moto ayebi yo nga dipine. Oyo oza camarade nde. Bayebi yo nini? Ezalaki so torépété esili nde bondo okende, bondo opesanga kanda. Nani garçon mo boye avoyagea oyo tono répété na ye, tokenda mpa Tendresse, tofandi mpa ndako ya Tendresse, basenga Tendresse mai, mai ya komela. Tendresse akɔta, azwa vraiment verre, azwa vraiment soi. Oyebi yo Tendresse, oyebi soi? Abwaka boye, okay. Apesi mwana na apesi, ameli. Abi nga bi osali bongo mpona nga nakoti nga na lekwa mwana mwasi wana vie na nga jamais. Natali bonga na bi e otie soi, opesi mutu mai, esa nini, esa nini, esa nini, esa nini? Mwa mobali wana ameli mai kubulu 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 kubu. Seke bino nyonso tu baartiste comédien bomela e. Tika boye. Seke bino nyonso bolialia. Balia nini? Nyonso balia, barègle balia, masoi nazo biso tia kobesa, surtout kutu yo olia. Wafuluka te, olia. Nga nalia eloko ya Tendresse te, ye nde alia biloko mama na nga lamba na makolo na. Olia kuna na bajournaliste, bino presse bolia kuna. Balia nini? Tolia nini? Bolia makila, bolia nde bamakila bafinele bino na kati ya biloko oyo. Mwana aza mwasi amutu te. Zela, non, pardon, yo oyebi ebe ondoza na ye ezalaki soi kaka na mai te, komi na makila. Azalaka soki asalisi fête wana, osalisa bino bato banoya na bango ebele. So asalisi fête, bato baye, obebisa monoko te mpo yo olia. Akozwa oyo règle, akofina, surtout so ayebiki mobali wana alinga makasi, afini likolo boye. Nyonso afinaka, apesi bato, basali nini, bato balie. Nga naleka septième bagarre, nayebi makambo no ebele. Natika koleka na télévision, nafingaka yo te, mais tema yo okomi kotya septième bagarre mosapi. Banda ane nini oyo banda ofinga septième bagarre? Ane nini? Yebisanga ane nini ti lelo. Ese bana septième bakolima, famille ya septième eyesepe mambo yo oloba. Nga nalobi Tendresse osanga elo te. Voilà. Osanga elo te. Te, namoni okomi na kanda, kita. Bato ya théâtre, botalaka bato bilo, botalaka bisika ya kolia, botalaka bandako nini yo oko kolia, botalaka yoko Tendresse, ndako na yo wana olalaka, ndako yo olalaka, okabola boye, yo olali boye na mobali na yo ya mwana mokie, kote oyo mwasi na yo, mwana na yo alali boye na mobali na ye. Yo obeta cri de guerre ha kuna, babeti ha, oza respecté, c'est normal. Tika boye. Eza na temps d'éducation. Chambre koto mwana. Sikoyo yo ofinga seti ndenge nini? Ofinga seti, aza na chambre, bana na ye, ye moko. Yo ofinga seti na nini? So otali ngai na ndimi, ngai na ndimi nga oyo yanga mokie, ngai nazwaka oyo Nzambe asungaka mwa ndako na ngai moke, nazwaka, nafutaka yo yanga wana, nakokende nga maison te, Nzambe akopambola nga. Mais bino bakokota bamaison bwana nini? Tozwi yo misi lolo, yo na mabele solo, mabele solo, tombola mabele oyo, mabele na oyo na soki tolingi tolongola banzoto, ngai aza prête. Totika banzoto na biso libanda. Nga bina bale, nga bina bale, natika nzoto na nga libanda, naza na nduta te, na eloko te. So bolingi épreuve, boya. Tai nini? Yo misilolo, yo ofinga Bellevue, yo ofinga Bellevue na nini? Misilo, yo ofinga Bellevue na nini? Yo misilolo, yo mpo komozwa courage ya koloba. Yo ozofinga septième bagarre o septième bagarre, alinga mibala bana mike, imbécile na misilolo. Misilolo abanobima kenjo. Nzela. Kenjo azalaki mobali ya misilolo. Nzambe molimo mami Ndondo ezala na kimia, mami Ndondo. Balinga bakombola bango. Tomoni président Chapelet asilikeli butu. Bato balinga bakombola bango. Mama soki Kenjo aye akoti biso, baloba alobi mpe na odémarre, naza prince. Wana aza frère na biso. Bona oloba nini? Te, wana aza frère na biso. Kasi azalaki mobali. Soki akoti yango, nga mpe na ye ti oyo okota ye na ye ti soki oyo akoti nga. Ke azalaka mobali. Aza nafingi Kenjo te, nakofinga ko Kenjo aza motu na nga, mais azalaki mobali ya misilolo. Misilolo okatala ye, yo mokolo boye, mabele minene, ozolinga kaka mabele na ozipela mwana bato ya moke, ozipa ye, ofanda na Chokomuka kuna, baninga bakokende ndako banganga. Mwasa soda koma va na kankokolo. Aba mwasa soda. C'est normal, faut lingaka mwasi soda, c'est normal. Ozokopana eya kitoko te. Yo misilolo, oza na bana na yo, koma yo kolongwa na ndako na yo kuna, oyaka ofingaka bato na batelevizio, oyo mpe ozofinga bayaya bato, ofinga bandeko ya bato wana ozofinga, baza bandeko na bango. Yo nde nango afingaka yo, misilolo, yo nde afingaka yo. Yo seti baga boka bino na tendresse, seti baga kopesa bino gaz ata mokolo moko te. Omoni seti baga nga omeka ndenge aleki nde na ye, ka nde na ye. Seti baga akotika kofula bino ta mokolo moko te, et puis akotika korépondre bino te, et puis akotina bana ne mpe na télévision ta mokolo moko te. Nga moko dipine naza. Ndenge Thérèse atindi mwana ye. Kasi te, alandi mama na ye ti mama bango. Ye Thérèse akufelaki mwasi, basokola ye te ti akufela mobali, basokola ye te. C'est normal, mama osala eza na problème. Thérèse, faut luka, Thérèse, luka bato oyo mikolo oyo basokolaka. Ata pasteur. Te, ata bapasteur non, aluka bato oyo oyo basokolaka soki okufeli mobali, bato oyo basalisaka ko ta mosusu mbeto oyo olalelaka ezalaki ya mobali na yo, obwaka yango te, sa obwaka yango, otya mbeto mosusu te. Mosusu omona biso na balu babenga yango chibawa, eh. Yango omoni ezolanda yo, yo ozomona makambo ezolanda yo à chaque fois. Alors change biloko nyonso ya ndako na ndenge ya vrai normal. Oza yaya na nga, tia biloko ya sika mpo motunu ezonga normal. Voilà, merci beaucoup Dipinet osilisi. En tout cas tobimi na zone de turbulence. Liloba nini na une minute okoloba, otala caméra, par rapport à makambo nyonso tosololi? Ngai naloba kaka ke naza ya ntina, napesa nanga mbote te tous les fans club oyo ya 7e bagarre, tous les fans ya Bellevue oyo basepeli te. En tout cas ngai ndeko na 7e bagarre, ngai Dipine, en tout cas porte eza kofungwama, bokodémarre bango, bofinga bango. Tika boye. Ngamo te, napekisa mpo wani? Yesu na ngai. Te, napekisa te. Tofingana, tofingana makasi na bi, bofingana tous les fans ya 7e bagarre. Tema bino bolingi kopesa bato respect te. Masumu ve masumu apekisaki eloko oyo, mais tema bino boye botosaka baparent mikolo te, c'est normal. Omoni éducation na bino boye nango ntina YouTube. Hein? Éducation nini? Ya kofinga mikolo ti. Euti na ndako. Kasi euti na ndako ti, bamemi yango ti awa na théâtre. Yango nazoloba kaka baproducteur, baproducteur. Bazalaka lisusu. Nakobelela bango loka misi lolo babengana ye na arme lourd. Oh, misi lolo babengana arme lourd, moto abengana ye ti. Oh, misi lolo obosani, oleli yo lela na bandali. Tosilisi. Olela te, arme lourd te, nalingi yo te. Tosilisi, bato baza ebele. Tala teka yo aye Bianca mwana suka, Bianca zanga Samigra amba aza wana, Kovodor aza wana. Donc bato baye ebele, tosisi, tobimi na zone de tir. So olingi obenga, ozwanga moko. Hey, makambo oyo. Plus 243 89 111 76 61, plus 243 0 89 111 76 61. Soki obengi directement, ozwi nga moko Dipine, moto abangisa moninga te. Voilà. Onga alobi, nalobi nde eza vérité. Voilà, merci Check. beaucoup. Deux fois, deux fois. Deux fois, deux fois.